Shalom, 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 shalom. Bonsoir, bonsoir, bonsoir. Bonsoir, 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 Balingami, bonsoir. Bonsoir, bonsoir, Bandeko, bonsoir. Et pas de Koutami. Zambé a Pambola Motomo aussi à côté. Bonsoir, bonsoir, bonsoir. Bonsoir, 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 bonsoir. Bonsoir, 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 Bandeko. Bonsoir, est-ce que lumière est bien? Bonsoir, ya Gloria. Ok, va pina Nukayo. Bonsoir, ya Gloria. Ça va? Zambé apambola motomoko, partagez vidéo, mon ami, partagez. Naza pena eloko ya poser ici soutien, naza na posa. Émission na biso. Et ça la malombango nyonso. Mais ekozala bien ceux qui ont partagé les fils que 10 personnes. Bakoti na nzela na yo, ekozala lipamboli. Bonne santé, vous êtes bien. Ça va 10 minutes à partage. 10 minutes à partage. La bandi émission nanga. Alors partagez, partagez ce qui est beau. Pour aider biso, tout ça la noki na émission na biso. Dans la poste ya kosa biso temps et belé pesate. Nous allons partager, nous allons inviter quelques personnes. Na 10 minutes na bandi. Tchelanga ba j'aime peu. Ils ont compté. Est-ce que l'image est bien? L'image ça va? Bandeko batuna inga nzembo ya nani nzembo asino Trésor Patience Vanga beta na YouTube omona ngo Patience Vanga bato batuna kinga bakomela kinga nzembo ya nani. Partagez vidéo ya Gloria, partagez. Ça m'a 10 minutes à pamba na zo bande émission nanga. Et puis tchelanga ba j'aime, tchelanga pe ba j'aime. Et que ça va bien quand moi j'aime. Hey. Robara soko salite ba rosalelo yaya, bitu to sala musala. To sala musala na ngulu na Nzambe. Peut-être yo ozana yo ya kokoka. Mais dans des komoka lobi non, na baksa implice na ngana yebi. To robara mwasi ni mwasi nyonso ayebi kolamba. Mais attention, ba musutu bana na problème a kolamba. Si tu bana biso bazokola sikoyo. Bana na moi problème a kosala sauce. Akoyi kosala na ye sauce mais soit ebelaka bien te tomati. Tchelanga ba j'aime coach, tchelanga ba j'aime. Mawana Nzambe eumi alikona yo, eumi alikona libota na yo. Merci pour la présence na yo. Nazo partager ngai, nazo partager musala oyo. O éviter bandeko. Nazo sala musala Nzambe biso. Kaka musala ya Nzambe. Salina yese takotela motima. Selanga ba j'aime moi muke ba j'aime. Dans la posa yo au participer, au la moto ko participer, ko sala bien. En tout cas participer et ko sala ngai bien.
participer au partager na yo et ça la bien déco. Stoppen met roken is een hele uitdaging. Maar met Nico Rensen partager et ça la bien makasi. Ceux qui ont partagé vidéo et ça la biso bien makasi. Ceux qui ont partagé et ça la bien parce que soutien na yo et ça na partage. Nazo sisa nanga kalate nazo banda na 10 po pesa nga 5 minutes. Lisina nelikiate nazo pesa mote ozo pesa nga pe mbote pesa nga na 5 minutes. To umela te lelo, to umela te. Confinement, vacances à bana, et les candés na bandaku. Couvre-feu, et les candés ni bandeko. Donc, messieurs, ok. Naturel à 4 minutes. Nous allons partager 4 minutes. Car à 10 minutes, il y a partage et coquille. Pepe kokum seli kiate. Hey. Kasi na bungi sena note. Eli kianangai. Yoka message. Zela kaka bakuk. Tela nga ba j'aime la CDC. Na traîne à 3 minutes. Tela ba j'aime na 3 minutes et coquille. Pour partager une dame déjà. Oh ma fille sur la merci. Merci coach, merci coach. Merci coach Maman Solution. Wow. Yoka ba combo. Yoka kali kambo eza ba coach. Coach a dit Maman Solution. Merci ma fille Sola, bonsoir. Oh ya bijou ma famille. Passez Chantal et bonsoir ma pomme. Merci. Shalom Memosel Nankolo, merci. Maman Marie Titi. Merci Papa J.R. Simba, Mobala Mama Tania, Maman Evelyne Zama Pambolo Mikolebele, Maman Bernadette Panzo, oh ma fille chérie, Pambolama, Maman Albertine Ndonga la maman, merci. Mes condoléances na monaki, courage. Naebi pasi wana na leka wana. Oh Maman Yvonne, Maman Mokonzi. Zama pambola yo. Elikiana ngeza. Mama Bibiche. Mama Bibiche Kondolo, merci. Elikiana ngeza inaisi. Oyebi motema te. Hey. Bonsoir bandeko yesu bozola ndangai. Bopesa nga sango na bino ndenge nini kuna bopesa nga sango image eza bien na osala nyonso mpona kobongisa image ebima claire donc naza na balimite moke mais nayebi ke yo kokosunga ngai soki eza bien c'est bon soki ozomona bien ça va naza na te ya kolekisa te oyo ezali émission na biso tobongisa misala na tabita oyo epesami epai na ngai mama Pasi Pongo évangéliste Pasi Pongo. Tobaka na émission toyaka kosakana te nakoki kolekisa tante parce que lobi nakosala na 8h lobi nakobanda mosala 8h mais lelo dimanche naza wana mpona kosala oyo ezali quelque chose mpona bana na nzambe et surtout na bandeko nyonso oyo balobiki naza mpe na besoin ya kobakisa un plus na oyo ngai nayebi déjà
eza nango problème te parce toyekolaka mikolo nyonso toyekolaka kaka mikolo nyonso na nsima ya motu nga nalobaka nalingaka koyekola naloba soki tala na sala oke na deuxième année ya mission oyo mais soki exemple recette moko oyo oyebi oyo omoni ke non nakoki mpe kobenga mama mpongo nakoka kolakisa yango pourquoi pas toyekolaka kaka na nsima moto alors nalobaka soki ozoya na émission oyo eza te mpo oyebi te eza parce que kaka tozopartage batemps moko oyo ezali en famille na kati ya émission na biso tobongisa misala na tabita azalaki kaka na motema malamu tabita alingaki kaka kopesa likabo azalaki nango mpa na bato ndenge ngai nalobanga mama mpongo nakokendele omona lelita te oyo nyonso nzambe asali nga ngolu nakosala yango mpona lokumu na ye mpo nayebi ete nakosala nzambe eza na lipamboli nakosala moto asalaka nzambe akanisaka ye moto asalaka nzambe abakisaka lisusu donc sans plus tarder lelo tokolamba nini lelo tona biso na biloko ya bele mpena kolamba te me ndenge natalisa biso na ndenge ngai nasalaka madesu na ngai sambisi me eliami kitoko madesu na ngai kaka na kolamba ngo na poivron kaka poivron vert eloko mosusu te okotala yango ndenge ekobonga bien ndenge nakolia yango kitoko e na nsima nango na pembeni nango natie mwa meme tomesaka kolia ntaba tomesaka kolia banini oyo ngombe me ngai lelo nakolamba meme na nga pembeni nakolamba meme na ngai eza na sorte moko ya bouillon me bouillon te me nakoutilize sauce moko oyo peut-être yo mpo otiaka bi otiaka te ezaka nango na basupermarché me ezalaka bien nasalaki découverte nango nabi pourquoi pas nakoka komeka mpe kolakisa bandeko soki mpe otiaka yango problème eza te toza toujours wana mpona kosunga na mama tolobaka mpe nalobaka mainte fois nous connaissons en partie moto ayebi nyonso aza te sans plus tarder lokola tozalaka na komesana nazolakisa biso epanga nazolambela mama olambaka kitoko mais problème ezali esika ozolambela bopeto mama bopeto cuisine na ye fo ezala bopeto parce que ezalaka soni mama oyo alalisaka basani na ye asokoli yango te aza na ye maladi te awuti ne mosala te alembi na ye te me kaka mpo na facebook basani etondi basani ekomi solo bien aimé eza malamu te ntango mobali aza komona biloko ya ndenge wana mikolo bapapa batomboki bamoni salite na cuisine afilme yango atieli yango na facebook okoya kosambwa na yo pamba soki olingi kobongisa te tolobi cuisine na mama ezalaka bopeto cuisine na mama propre parce que mama nde moto atiaka propreté na ndako mama nde moto asalaka nyonso okoloba nanga bongo papa koyi koede te non mama papa koyi koede te na pourkui soki oza makasi papa aza yo oza wana mpona kosala eza tashe ya mama esengeli mpena ozwa yango mpenza osérieux parce que mama nde moto abongisaka alors lelo tozolamba nini lelo tozolamba oyo ezali madesu na biso oyo nakotala mingi te nakobenda nakolakisa azolaki nabenda jesus okay. nazobenda mwa moke na nini na ngai mpo tomona madesu na ngai natokisi yango nakoexplike mwa moke eloko naza nango awa nakosala lelo ok nakanisi tozomona boyebisanga so tozomona tozomona napusa ok madesu na ngai lelo natokisi madesu na ngai nabi lelo madesu na ngai azolambala madesu na ngai natokisi yango deja po tokolinga koyi kozela te natokisa yango na misu na bino eza pasi yango madesu na ngai madesu na ngai natokisi yango natie yango mafuta ya mbila kaka mafuta ya mbila natie mafuta ya mbila mwa feuille de laurier natie na kati alors madesu na ngai ekokota nini madesu na ngai ezokota lelo oyo nakolamba yango sambisi mais ekokotaka poivron nyonso efo ekota poivron ebele na kati ya madesu na ngai nyonso ekokota na madesu awa naza na tomate na ngai mais tomate na yo nakotia mbalo cette fois-ci ezala pena lokola etela te etela tomate yango ezala mwa moke makasi mwa mobesu yango différence ya madesu na ngai donc ezala tomate etela makasi te mais ezala tomate moko oyo eza mwa moke mobesu boye yango nakotia na madesu na ngai awa naza na bapilipili na ngai soki mwana baliaka pilipili te kokotisa te soki baliaka pilipili te
baliaka pilipili nazokota deya pilipili na nga kaka moko na madesu na ngai différence ya wana naza na matungulu na ngai mpe awa nasi na katikati matungulu na ngai ekokota na sauce na nga alors wana ezalaki madesu nazolakisa biso oyo naza na meme na nga meme na nga na saisonaki yango depuis ntongo ezwi mpenza mpo meme mpenza esengaka fo na saisonne yango kitoko meme na nga yango oyo na saisonne yango deja yango oyo meme na nga sikoyo meme na nga nasombi lelo eza meme na ngai nasombi eza na ya mikuwa fo tia na mikuwa ko ezala kaka misuni te mpo mona yango elengi mwa mikuwa fo ezala mpe na mikuwa moni yango na saisonaki yango depuis ntongo nini ekoti awa na kati awa natie oyo ezali kibe na ngai oyo nautilize kaka kibe oyo tosalaka esoso moko natie oyo ezali tangawisi ya poussière emoni yango natie na nini natie na épice oyo nazalaka nango oyo épice oyo eza 5 épices na kati 5 épices na kati yango nasalelaka mingi eza 5 épices na kati nalakisa biso na kati nango ndenge ezali ntango moso komona yango somba yango oyo natie na kati na saison yango na saisonne oyo ezali nini na ngai eloko nini susi natie na nini awa na kati natie oyo ezali mungwa mwa moke kaka mwa matungulu mwa bafei na ngai ekoti alors natikaki yango no tangawisi natika yango tamolai mpenza mpo ekota mpenza oremarke yango eza na mikuwa esangana yango wana sikoyo nazopelisa sa mai nanu natie nanu mai te eloko liboso nazopelisa nanu awa napelisi nanu moto na ngai bana kotoka nango mpo kuna tokotala makambo nango nsima eloko nini tokotia awa na kolakisa biso alors madesu na ngai lelo nazosangisi nakotia yango nazona bango na epai ya tomate tala yango oyo naninga kolama nalakisa biso yango poivron na ngai oyo tala yango oyo banika moni poivron banika yango nakotia na tomate esika ya tomate yango nabiki tomate na ngai nalingi te ezala tomate ya ezala mpenza ezala mwa moke mobesu te me ezala mwa moke makasi mpo esika ya tomate nakotia na ngai nakotia poivron oyo okokuta yango wapi eza nango okokuta yango epai ya bandeko na biso tobengaka bamarocain bandibu bango baza nango na kati nango eza mpenza lokola tomate tosalelaka tala yango oyo tomate mpenza me eza tomate te eza poivron ya rouge tala yango oyo omoni différence madesu na ngai yango wana alors nalingi na banda madesu na ngai okolia yango na loso me ngai na kopréféré nakolia yango na kwanga lelo yango na différence na ngai yango wana soki tokomi awa bandeko nalingi na banda sikoyo oyo ezali nini na ngai alors mpona madesu na ngai se tokaki naza na problème te kuna natia yango pembeni naza na besoin ya casserole na nga mafuta na nga si natiaki mwa moke tala yango mafuta mwa moke natie na casserole nakanisi ozomona bien mapelisi mwa moke moto mwa mafuta moke keba kuna oteki deja mbila azala mpenza prudent nakotia mafuta na yo alors ngai sikoyo nde natie mafuta boye nakosala nini awa nakokitisa mafuta na ngai na se mpo tomate na ngai fo nanika yango nakotia matungulu na ngai awa tala ndenge nakosala mwa matungulu ekota na madesu nakitisi mwa moto moke poivron na ngai mpe ekota mbala moko oyo eza sauce na ngai ya madesu madesu ezanga nango émission bolimbisa moto abengi na messenger donc natie mwa moto moke na se mpo na nini epesa ngai temps ya konika oyo ezali tomate na nga parce que tomate na nga eza mwa makasi bomoni yango bonde nalakisi biso yango eza mpena mwa makasi koluka tomate oyo ebelabela te oyo elemba te oyo eza makasi mpo na kosalisa yango na poivron oyo ya rouge yango nde nakotia na sauce na ngai ya madesu alors nazobalusa mpo bomona sikoyo ngai elikya nanga ezali na yesu ok nazongi na position mpona konika sikoyo tomate na ngai naza na besoin ya
Robo na ngai moulinex na nga. Ndenge yo moko okobengela yango. Wana matungulu na ngai ezobela mpona na tie na mafuta. Eloko kana konika awa eza tomate na nga na poivron na nga. Est-ce que vous avez bien? Vous avez bien, bandeko. Partagez vidéo, partagez la vidéo. Quand vous avez la partagez tandambo bien aimé, partagez ça là bien. Bien attends moi dans un anda kokuna ou alina koyoka yote sur le bani yaka kokota na zolamba. Merci coach, merci coach. Papa Erez Moza wana so vous avez bani na partager te. So ko bo partager. Et ça problème était là pour partager cap. OK. Bon moi ni ngai a la telemi. So ko bo partager. Nazana bato ba partager mais ça bien au partager parce que ça dans le côté wana ceux qui ont partager te le ça au côté. Alors na tima tout monde nga pour la moto assez pour permettre ngai nani kani na nga aw. Mais vous allez pas emboli. Alors, n'avons-nous pas n'a pas ces signes à mouquer. N'avons-nous ni na yo et la peine ma tomate na yo pour au poivron. Luka yango poivron ouais ça bien on l'a mis dans ma dessous. Tomate na nga et ça peine moi ma cassi. N'avons-nous ka yango ensemble na poivron. Yango yo. Tomate na ngai combien de tomates na tie tomate na ngai misatu mais ya makasi on est pas tolambela lokwa tolambela salade mais eza ya madesu tiela ngai ba j'aime tiela ngai nazomona te ba j'aime na bino. Merci coach, merci maman Bibiche à partager. Alors nazoni ka ezali poivron na ngai ya tala yango yo et pas ya tomate. Nana rotia poivron oh eza bien, tala yango eza très bien. So olingi yango omoni yango olingi na tindela yo, komela nga na rotindela yango eza bien même na babiloko nyonso rolambela. Eza la sukali. Nesika ya tomate yo rotia poivron. Nesika oh ezali poivron za tomate te. Poivron emeza ya rouge, basala yango ya rouge. Banika yango lokola tomate mais ça tomate te. Soki oza na ail otie esika ail lokola naza na ail eza musika eza arate na kende ko chef na congélateur moyen te na tie moi likasa nanga mais akonika yango ensemble mibale ya mike na nika yango ensemble. Tiens ba j'aime. Nazonika parce que fini à me pousser. Ok. Yango na lobby, tala yango ndenge teli. Tala yango yo tomate na ngai oyo ezalaki ya mibimba. Ya mwa makasi, mais naniki yango na poivron, tandenge teli, tandenge komi. Kotia tomate te paso okolambela yango na tomate poivron.
nyonso poivron oyo eza ya nini oyo ya mulangi oyo nalakisi biso yango luka yango eza très bien eza tomate te mais eza poivron na poivron donc tomate na ngai ekoti kaka tomate ya mbuma na poivron oyo ya nini oyo ya mulangi oyo basi banika yango esili sikoyo lokola naniki boye nazongi koto oyo na matisi moto na ngai talaka lelo tozosala makambo malamu tokoumela te lelo kokoliango na loso awa pe natie mai te bomona natie mai te eloko nini nakotia bomona sosi nanga pene kobela kaka awa na casserole nanga ifo matungulu pene esala lokola ebana kolemba nanu bongo nakotia nini nanga okoloba nanga mpe nalambaka nanga madesu nalambaka yango bien eza problème te mama bakisa kaka ata mwa poivron oyo ya nini oyo tala yango na esika tomate batomate olambela yango mingi tala bakisa oyo awa pe meme na ngai nasimba yango moke na babisa natia yango mai te bomoni natie mai te natia yango mai te ebota nanu mai yango moko bongo bomona nde na kosala yango natie mai te natie eloko te matungulu yango mozobimisa mai me luka ya mwa mikuwa oyo po yoka yango elengi kitoko ezalaka misuni te oyo ngai natie yango boye meme na ngai meme awumelaka na ye te azalaka mpe makasi te azalaka mpe na gu na ye ye musuni ezalaka kwa mwa rouge musuni azalaka kwa mwa rouge meme musuni azalaka kwa mwa rouge sikoyo na rouge oyo bomona esosi nini nga na kotia asosi yango obima ndenge nini sosi na ye akobima te shalom mama ana kampinga merci tozolamba lelo kaka poivron na madesu ya pembe poivron kaka na matungulu eloko mosusu te kokomplike yango te kotia mbisi te eloko moko te non kaka boye meka yango peut-être tosolamba yango mpe sava meme azalaka rouge tala musuni na ye me luka ya mwa moke esangana mikuwa awa kutu bosala na yo mafuta eloko kaka na kotiaka na kobakisa a ezaka bepise na pilipili na ngai soki bana baza ya mike kolongola oyo te natie na ye parceke soki otie na nini azobota mai ye moko awa bomoni nini nanga na niki poivron nanga na niki na tomate ta ndenge ebimi kitoko bimi bien soki mpo olingi osala nango ebele okoki mpe kosala nango ebele osombi kaka batomate no ezalaka kaka batomate oyo surtout bato ezalaka na bamarché batomate oyo ezalaka nango ose etela mpena mingi te osombi no kaka molangi ya poivron ya boye moko oniki to batomate na yo wana okongele yango na eloko ya monene osangisi wana poivron oniki yango ombamo ekopola pe te ekosala ke ozolamba na poivron na yo esika tomati po epesaka biloko sukali ok sikoyo nakosopa nini awa poivron na ngai ya vert echange mwa couleur epesi bavert yango ekota ndenge ekomi
Quand la carte là on minene, ça dépend. On s'en carte on mike mais carte on ya boipo. On s'en lia on penza yango. Donc secret madesu ezaka poivron oyo. Ya vert. Na sauce na ngotie poivron oyo. Banika. Donc matungulu esili ko compliquer lo te ko compliquer ma bebele belete. Tala nde nazo lambela ngo awa. Nakanisi ozomona. Ozomona te. Bozomona te bandeko. Boye bisanga so bozomona te. Nazomona commentaire te, nazomona eloko te, bozo commentaire. Sikoyo, nazwi poivron nanga, yango oyo, na tomate ona tie na kati. Ebimi loko la tomate tomate linzanza, mais ça poivron ça tomate te. Eza ka tomate mbuma na poivron na oya kobanika, yango na tie, na otie lo musu te. Poivron banika kaka na tomate ya mbuma esili kotie eloko na tie tomate ya mbuma ya nini te linzanza te. Mais so bima nango ka bien bima rouge. Mais ça poivron eza nini te tomate te. Tala nini nango yango yo. Yango yo bomoni nazo isi na moto. Sauce nanga yango yo ya madesu nanga il faut ebela awa ebela soki ebeli na tiango na nini kuna le to umela te lelo nazotanga commentaire te nazotanga ba commentaire te oyo ezali kaka poivron kaka tomate nini kaka poivron kaka na ya oya nini banika ya rouge. Poivron banika ya rouge kaka na tomate na yo ezala mo makasi. Esa lokola tomate mais tomate ya linzanza ya tomate ya linzanza te. Poivron banika ya rouge kaka. Eza musika, ok, zela. Eza musika. Bozomona. Nazo batene na kosalela mais nazo meka. Est-ce que ça va boye? Bomoni te. Oh. Nazo kama bomona tendeni. Nga nazo mona bino très bien. Bomoni? Oui, merci. Ok. Poivron nanga yango yo. Na tomate ya nini? Efo bela. Ebelisa poivron oyo kona na bozomona ya bisa meme. Même jusque là na tiango maïté, il faut bota mai yango moko moni na osala kaka. Na tie maïté mai oyo uti na matungulu, yango moko lo bota mai. Luka ya mikuwa mo po yo kango bien, ngana linga ya misunité, na linga mo mikuwa esala bien. Ok, le bon il est bien qui s'amouke. Bon moni. Ok, bon mona. Bandeko, ezotoka bien. Nakotia yango na madesu nanga. Madesu nanga ina sali yango bandeko bakoti sika. Bakoti sikoyo, bakoti retard muke. Madesu nanga nazolamba eza madesu moko ekotaka mbisi te. Ko tumitungisa no te na mbisi. Mais ekokota nde légumes ebele poivron. Nalambela ngo na poivron rouge, na sauce na tomate kaka.
na poivron na oya vert oyo na kati yango ya minene yango nde ezosala madesu na ngai. Ba poivron combien? 2 poivrons na kati na madesu oyo nakotia na madesu eza 2. Tia moi ba j'aime esalaka bien. Lelo tokumela te. Sikoyo nakanisi biso nyonso toyebi soso peut-être osalelaka yango tala yango toyebi yango ozala na basupermarché nyonso babenga yango jus yango jus toyebi yango na kolambela viande na nga na kosalela meme na nga jus oyo donc sauce na ngai ekozala te ke sauce moko ya tomati non toyebi yango non est-ce que toyebi yango te tomona yango te oyo pake tomona yango te mingi bamindele balere yango pembe lokola soupe me ngai na kosala yango sauce bozomona yango différence ya meme na nga lelo meka yango ndeko kitoko makasi kanga foto nazo balola kaka fo balola yango toujours na koboaka yango kala mingi te oyo moko koyeba soki ebandi kobelela po il faut ke na madesu yango madesu na nga madesu na yo kotokisa yango te ebela elemba makasi po sauce na yo ntango yeba mpe ke sauce ekotoka ensemble na madesu ndenge ozomona yango boye omwa lokola natie tomate ya linzanza mais eza tomate ya linzanza natie tomate ya linzanza te eza poivron kaka rouge banika yango oyo nasali tomate bandeko bakoteki bamoni nde na tomate eyaki ya mwa mobesu tomate ezala teke etela makasi ok sikoyo nazokotisa wana madesu na ngai mpo nasala finition nakanga nzungu na ngai na madesu na ngai natie kaka feuille de laurier natiaki ntango natokisaki yango madesu na ngai natie feuille de laurier na madesu na ngai natie nini susu natie kaka nabwaki mwa pilipili moko ya rouge na kati soki bana baliaka pilipili te kotia te mais soki baliaka na bango pilipili otie na moko mpo ezalaka mwa bien ezala mwa moke pilipili boye bozala nalongola siko na pusa mpo natia nini natia madesu madesu na ngai yango oyo oyoka sauce nepesi solo tene ya kobela bomoni est-ce que bozomona poivron na madesu na poivron kaka keba soki bolingaka nini mingi ochange nzungu esala bozoba te nzungu eza moke tala ndenge ebe nane toki te meta ndenge epesi naningisi yango mpo nzungu na nga eza moke na madesu oyo nzungu eza moke me kotoka bien yango fo sauce nebela bien tala deya sauce ata na mosika ozomonake madesu eza kitoko yaya yaya balambaka kaka yaya mwasi eza kaka maquillage te mwasi eza nyonso ozomibongisa kote kolamba pe quand même ozobongisa yango natie wana sikoyo naza na likambo kaka na meme na nga sosi na kotia na meme na ngai
eboti mai po mema umelaka te ta ndenge aza rouge. Aza rouge, hein? Rouge wana azopesa yango pena nini na ye. Ok. Sikoyo. Nini na kosala awa bokomona. Naza na besoin ya sani moko. Sani moko ekota mwa muke ata oyo na kosalela yango. Yango yo, omoni sani yango yo. Nazwi mwa mai na kotia na sani. Yango yo mai yango yo natie na sani. Matungulu oyo etikalaki awa otala matungulu natikaki ndambo awa yango matungulu natikaki nasopi yango likolo ya nini nanga. Après nazwi sikoyo jus oyo jus boyebi yango sauce oyo boye okokolambela yango mpe viande bamindele baliaka bamelaka baliaka yango botala yango pake moko. Tala ndenge obima sala yango na mai ya pio epesaka gu makasi eza lokola épice, hein? Ozotia yango na nini omona nini na épice yango oyo beta yango na fuye boye. Somoni sikoyo tala yango natia yango awa na meme nanga. Nazwi mwa kibe keba oyebi otiaki kuna eleka te awa mpe azala na mwa nini kotia mingi te keba. Awa naza na besoin mafuta te parce que meme nanga deja azalaki na mwa nini oyo mwa mafuta azalaki mwa mafuta kotia nango mafuta te po soki otie koleka trop po kote oyo oza mafuta awa so mafuta ebele non. Nakangi nzungu nanga awa madesu nanga azotoka awa meme nanga azotoka donc nga na bino awa tozozelaka nini esalama kaka. Kopesa ngai temps bien aimé soki bandako dépendre kaka na nga moko nde na nga nakata déjà live oyo mais nazokoka kokata yango te. Pourquoi? Parce que nayebi ke motu moko azopambola. Est ce que ezopambola ndeko moko? Ezopambola ndeko moko azolanda nga. Ezopambola ndeko moko yebisanga soki ezopambola ndeko moko. Ok. En attendant nazobongisa bien aimé kuna ezotoka. Lelo tokumela te na live na biso na ngai pe nasala nyonso. Ni nasali saisonnement na ngai yango yo. Merci papa J.A. Simba, merci.
soki ozopambola ndeko moko sava na biso bano dépendre na nga moko na konga koka soki osala yango te mpo na nini mapongo lobi na oke mosala na ntongo na 8 heures donc me naza wana mpona topartage oyo ezali passion na ngai mama moko atuni nazoluka biloko no na YouTube nazomona yango te non naza na biloko na YouTube mais kolamba boye en tout cas nani nakoti yango te na YouTube chaque chose à son temps ekoya kaka eza baarchive naza na besoin etikala lobi peut-être bato bakotala yango na YouTube mais eza chaque chose à son temps nzambe akosala biso ngolukala mingi te ekosama nango ok aha mama nalobi bato balingaka makambo ya malamu te ah mama Kapinga oza na raison mama Kapinga lobi ana Kapinga nzamba pambolo nzamba kubenisha mamuwani nzamba kubenisha alobi ezopambola mama Marie José alobi tindela ngai photo aha nakotinda mama Marie José nazotindela yo oui mama ezopambola nga ok oui ezopambola ngai oui c'est bon ezopambola biso oui ça va merci aha eza mosika na mwa moke tobongisa tozomona mosika ok tozomona na kati te oh merci mama Aline Ngandu Nzapali ok merci est-ce que vous avez une remarque en ça dans l'émission yo naza na remarque na lena tike bino tambolo baba remarque ni boko sala mama pongo na émission oyo ba remarque ni noko sala mama pongo na émission koma ko banga te koma na ko swango nyonso ezate tozo soit toujours implice merci ba remarque ezate naza na posa ba remarque ya émission oyo ozalaka chaque jour okotaka olandaka est-ce que remarque ezate naza na besoin ba remarque na bino ok madesu na ngai nazolamba yango ezolambama na poivron kaka bomo nde nasali yango mpo tomesala mingi kotia madesu totia babiloko ebele bamadesu okolamba na ndenge ebele mais nasepela madesu parce que ezalaka bien goût olambi kaka na poivron mama na kotindi mama alobi natinda sauce oyo sauce oyo na découvrir yango eza bien okolambela yango ta viande okosala yango basauce ebele oyo eza pena très bien bolimbisa na mela mai moto mama fomela mai mingi tomela mai mingi esila baji mela pena mai mingi parce que eza santé nazalaka basauce oyo eza bien okolambela yango viande okosala makambo ebele esika neti otiaka batomate ya linzanza okokotilisaka na yo oyo donc eza kaka basala yango lokolaka tomati na kati mais eza pena tomate te eza pena poivron ya rouge eza bien kitoko makasi osoki osalela yango omona ezala bien tala madesu nalambi yango kaka na poivron oyo kaka na tomate ya moke oyo natiaki omona ndenge ebima nango kaka rouge loko otie tomate mais eza tomate te olambi yango na poivron différence yango wana tobike mwasa na ndenge mama mosusu tomate madesu esala boye fo atia batomate ebele ya linzanza mais oyo eza tomate te ezaka poivron ya rouge banika différence yango wana ntango mosusu ozwa ebele te olambaka deya madesu mais peut-être osalelaka oyo te luka yango oyo kozala bien na mafuta ya mbila wi madesu nakotisi mama Yvonne na ngai madesu nakotisi nasalaki madesu na sokoli yango natie mafuta ya mbila moke apres natie mwa feuille de laurier na kati natie na mungu apres natokisi madesu nanga
madesu na nga na tokisaka yango ndeni mpo epanzana te ebima mibimba liboso nakozwa madesu na ngai natokisi yango ata ba 10 minutes nakangi moto ah ok merci nasengi ba remarque mobe koti bozela na tanga mama anaka pinga lobi nga nalingi ozongela kosala ba jus soki ozwi temps mpo na ngai nasombaki mixeur mpo na banda ok à partir ya semaine prochaine nalaki oyo nakoanda osala ba jus ya semaine prochaine naosala yango po meza te pas de souci ba jus eza ebele na motu tokosala yango tokobanda kosala nano jus ya tangawisi semaine prochaine na citron totala ndenge ezalaka très bien okosala yango mpona santé eza bien nini sous remarque mosusu baremarque esili mama Yvonne alobi otie yango mafuta mbila nazongi mama Yvonne natie mafuta mbila après mafuta mbila oui kolamba yango siko nalambela yango na jus na nini oyo na kaka na poivron vert na poivron oyo ya banika ya rouge yango nde sikoyo nalambeli madesu na ngai na matungulu ya pambe ekotela oyo mosusu te na mungwa kaka me kitoko makasi bon okokotia yango mpe mbisa okaka wi okokotia yango mbisa okaka me namona yango esala trop po deja naza na meme pembeni yango nakolia madesu na nga c'est bon déjà alors oyo susu na ye kolakisa biso oyo nayebi so osalelaka yango mpe jus oyo eza bien oyo eza yango basupermarché ezala mpe ba 45 centimes na kati ezalaka soki ba 5 na aldi ezali na lidel ezali partout ya basupermarché nyonso eza nango ye sikoyo azalaka bien natiaki mingi na nini oyo nanga parce que viande ya nini oyo ta bazalaka ndenge mosusu meme mpe azalaka ndenge mosusu meme telema azalaka rouge azalaka nde mpe makasi te na nga nalambe mwa moke bokeseni mpo mwa monotoni mpe ezalaka mpe bien te esika kolamba ndenge kati oyebeli sikoyo soki otie boye madesu olakisi olalisi yanki yango na mai non mama nalesi madesu na mai te madesu soki olingi madesu na yo ebela noki ozana na ntina olalisa madesu na mai te madesu na yo soki nete oponi yango bien otie yango kaka na mai oponi yango bien kolalisa na mai te tia yango na mai pendant 20 minutes avant tokisa yango otika yango na mai pendant 20 minutes après otia yango siko na moto nalingaka boye te zela mama nzungu na ngai ebebi nzungu eza moke tala nzungu na ngai ndenge ezobeba kuna nalingaka boye te fo nakitisa moto nzungu ya moke mbala liboso nalamba mbreshe ebelaka boye nalingaka boye te tala madesu ndenge ezosala kitoko yaya mama Marie José naboseli question na yo te naotuna nazo répondre biso zela naza accepte madesu na nga ese ozomona yango ta madesu na ndenge ebimi kitoko tala ndenge ebimi oyo babengaka yango madesu babokilo yaya papa liaka kitoko ko yaya madesu babokilo tala madesu oyo oso malewa me bakokima bandako te malewa okokimisa bato ndako oyisi wanga madesu eza balamba na poivron ya rouge na ya vert bakokima ndako tala yango tala ndenge elonga madesu bimi kitoko tala pe meme kuna ndenge achange couleur tala couleur ya sauce ya meme nanga omoni yango azotoka ye na kotia eloko mosusu te matungulu wana ebela sauce wana atia yango secret nango moni yango
alinga pena boye te hein? Ok. Est-ce que tout le monde a? Ah, mémé nangai. Mémé a changé couleur. Est-ce que tout le monde a? Mémé ta la couleur à pessi, ta sauce à pessi. Sauce molo la chocolat. Ah, on a bien te faut changer nani na monene c'est là. Mekango sala meme na yo kitoko boye omona ngo kitoko makasi. Papa ko sepela na soso yo pona monotonité. Mais soma mwa mikuwa po yo kango elengi. Soka za misuni ash. Amona ngo ka lambika elo moko antolamba. Tala ndenge sauce abimisi. Ozomona sauce na ye. Eza un peu chocolat. Tala sauce na ye ndenge abimi tala. Sauce na ye. Un peu chocolat akomi kilo ye moko. Akomi kilo. Tala. Donc, awa penza likambeza. Mama, mekala munokoti. Ya. Balamba kaka ya. Soko lambi te ya bakolambelo kitoko. Bakolambelo kitoko ya bakolambelo kitoko soko lambi te. Nazo bongisa na bongo ya rit na ngai ya. Merit ya. Donc, na banda ngolo baboye, na besoin ba critique na bino na musala oyo, na kangi yango na neto ka tumwa muke, kala te nazo kanga na moto. Lelo pe to umela te passe na olia ngona kwanga sina l'accepte ninga ya otosa kwanga na lobby. Donc, na musu na ngai na kocha mo ji oyo. Mo paquet moko kaka. Saisonné na ndengo saisonanga nyonso. Ndengo saisonanga nyonso, ndengo tiaka biloko nyonso, ndengo osalelaka. O tanga wiso nini donc sauf ndembi te. Tiaka matungulu ebele. Otie matungulu ndambo otokise na ngwa ensemble après matungulu musune no monga ndambo wana ya mobesu na tie likolo to na tie jus nanga. Ozwi jus oyo obetie na ni selo sauce na yo, soupe na yo. Pokuna na otia so eza ba soupe ebele te. Alotanga te. Kombo ya jus, kombo na ngaka jus. Oku tu akomi eza jus piquante. Nazo procéder binango siko na otia na ninyo, nazo tia na kanga photo ye na ye. Nazo tia photo. Eza partout na Lidl eza 45 centimes. Na teka paquet moko ya ko lambela nzumo bi. Kitoko mama soko sauce nango soko lambia papa otunwa. Papa oyo. Papa otuna yo. Ok. Madesu ya pembe ou bien ya... Non, maman Elise, madesu ya pembe. Bon, maman lobi madesu ya pembe na tie mai yango. Oh, la stelesa na mai te. Na tie mai 20 minutes na tsokoli yango be na tie mai 20 minutes. Na 20 minutes wana nga sikoyo. Na tie yango na moto. Tana ko tia na moto etoki etoki. Kanga pena moto nyonso. Kanga neto bono benga na kini ke madesu do finga. Eko matina niveau wana ekangi kanda sima nango ozwi madesu yango ozongisi yango na moto tango ozongisa yango na moto cette fois-ci otie moto na se. Ok, nga na bino tozokenda kosukisa mama Madeleine na Twikila nzamba pambolo mama
Merci. Soto komi abandeko tokende so na kosilisa tolobi boye tobongisa misala na tabita na osala ngo na courage na bino mais problème eza yango soki ozopartage video te Facebook asi a changé Facebook akomo préféré na ye moto azosala baémission oyo on dirait bato yango bayebaka soki osala baémission moko ya kofinga ya makambo ebele atuka Facebook azosala azopesa bango baprivilège mais soki baémission moko normal boye oremarke ezosala pena problème makasi mpona nini mama eza ngonga tozopase na bamama moko na mokili ntango tozopase nango babilo mosusu kokamwa te bamilo mosusu kokamwa yango te eza normal yango wana tozoloba ke soki ozotia bageme ozopartage video Facebook azomona ke bazosala mosala ngo kuna donc tokomi na biso na suka mpenza lelo tosali ozali meme na nga nasali kala te nazoboma moto madesi ebeli soki ozalaki awa oyoka solo mpenza soki malewa okibisi bato ndako tolobaka mama lambaka mama fo ozala na patience ya kolamba surtout mikolo oyo toza confine na bandaku bacouvre-feu bapapa bakoma fana na ndaku mais soki ozozwa courage ya kolamba te eza mpenza défaut mpenza bongisa suki na yo tia mwa elongi nde ezala propre lamba mpe na spe papa kutango na spe meme wana ndaku mais monene eza ke linga mpenza osepelisaka mpe moto ozozala na ye na supu oconvaincre ye na table mpe kotanda table oconvaincre ye ekozala mpenza lipamboli alors mpona okende kosukisa biloko na ngai epesinga mpenza solo kitoko nazokanga bino bafoto natilela bino supu na ngai ezokenda kobela wow memo na supu secret ezaka oyo kaka mama oyo kaka ye kaka secret monene ye kaka sombaka oyo tiango na ndako moko kaka otie kaka yo moko omona soso yango ndenge ebima donc mpona kokende kosukisa mpona saseso tablet lelo tosali kwanga yango na kolela yango mais na kosala yango après mpona sino latia biso déjà koma ya kotokisa kwanga na vapeur nakanisi bamama toyebi nde tosala yango lelo na kosala yango te nanga mpesa kaka annonce mpona bamaske tozoteka na bamaske na biso bamaske na biso eza nanu kaka ezotekama yo osi osombaki esili eza nano ebele eza ebele mpo biso mpe tozoteka na mikolo nyonso antuka tozoteka chaque semaine tozoteka vraiment nazopesa nzambe merci na baoyo nyonso bazosoutenir mapongo na oyo mosala azosala tozozwa bacommande ezokota tielanga bageme tia bageme mpo ndeko moko akota na nzela na yo ozali pamboli soki oza na besoin nango koesite te kolanda mpe ndeko moko te mosusu mona sombi mpo moko kaka alobi mais pour yo otia produit na yo ntango produit na yo osala ba 20 ans na produit na yo otia 20 ans mais olingi na masque ya 5 euros esisa biloko nyonso non eza hydroquinone te eza masque eza naturel il faut s'adapter na poso na yo endima yango mpo bandako kotia biloko etumbaka biloko esikisaka poso sikoyo poso no il faut s'adapter na biloko eza naturel alors soki siko olingi nyonso mbala moko ebima kaka ngwa désolé mpo eza hydroquinone te hydroquinone yango esalaka bongo te obandaka kokola hydroquinone poso na yo eza esadapte na babiloko makasi na bambi na bajaribu kwanza na bamovate sikoyo olingi sikoyo poso na yo ezonga zala na patience ya kotia yango koutilize ndenge tozoyebisa yo otia yango okomonaka ekobima kitoko batémoignage ya tellement ebele ya gloire asa wana wana besoin kosenga aide ya nini oyo ya baexplication kopesa baexplication komona biso moko nga moko atuka nayebisaka bino ke nazalaka tellement moi mais mama age
Ma pongo pied bino H na te pour aucun mon abino bondi mate mais yeba ke ma pongo moi na liboso azana 31 ans. Donc na bana bakoli, na bana bakoli, blague à part. Donc na bana 11 bana bakoli. Ya liboso za na kisasa. Yaya. Mama bana 11 ndenga zaba metala nzoto, nazo bomba nzoto nanga. So na tia pe na confusion mama so na bwaki nzambe na ngai na bwaki foulard na mutu na bibi nde mususu na benga ya Gloria na roti na photo le ce qui moi ezate na roti na photo le lo tala na page na mo mona yango mama solution ko Maman solution, côté où va on a payé un Esther. Donc, comment est-ce qu'on repère au PC la solution? Tout ça, la moussala ensemble. Tout le barasso qui est salité, il y a pas salé l'eau qui toko. La salé l'eau qui toko na propriété ni osoya. Alors, donc il y a une souki na kosuki, ça n'a aucun nom à photo na otinda bino. Ouais, c'est qui moi mouké pour la donc moi mouké ambiance ya biso ya nino ya to bongisa esenga bongo il faut qu'on imango po bolala te mikolo toza na ser na biso awa maar dat begon eigenlijk wel op de artieropleiding gewoon omdat het bozela mouké. Ok. Nana longo la biloko na ngai tala awa. Na silisi meme na ngai même apesi pena sauce na ye sikoyo. Nalembi te sonye. Madesi na ngai ebeli. Meme na ngai pa beli. Esengola. Tala sauce à mémé, na zolo mama des pour la sauce à mémé. Kitoko makasi mama sala papa boye. Awa eke mafuta te. Awa kaka bani na ngai na sauce on a tie esili. Awa mades na na kangi déjà moto pour mades na c'est beli. Apesi déjà elonga kitoko. Poivron kana poivron koti kuna. Na tie tomate ya unité. Kaka poivron na poivron ekoti. Tala yango yo. Na bungi. Tala madesu nanga kitoko. Tala elonga madesu. Openda babo kilo kitoko. Olambeli papa boy. Bakongo baza wapi? Bakongo baza wapi? Bazombo baza wapi? Madesu yango pena madesu. Lelo qui parasute nungala lelo mades biso pa bakase na lelo mades kamwa esili yango esili ni nanga yango yo meme nanga yango yo meme tala sauce nenga bimi sauce tala sauce, ya meme. J'espère au moni yango. Bimi kilo. Siko na kangi moto na 6 na ngai émission. Na biso to suki ya lelo to ke mulai mingi te parce que biloko na ngana sona préparer yango bien. Na représenter biso table na nga boza na so basani na tiambala moko. Pour na présenter biso table boza la wana. Tala basana nanga na servi yango lelo parce que na lingi ezala toujours na garder moto. Donc na bandi na meme nanga. Tala sauce a meme nanga ndenge bimi. Somba sauce wana kitoko makasi.
eza ba mama mususu ozo servir mobali yaya okana mobali na biloko kolia te oyo eza nsima ndako apamba tiela ye biloko mpena liaka sentir awa mpenza azoshérir nga kitoko bamingi baserva mibali na bango mabe mobali na yo moko ya yo moko mama ya yo moko ozwi fufu otie na sani ozwi biloko otie na sani malewa natie nanu boye parce que sani nanga na servi lelo ezopermettre te natia yango nyonso c'est bon ntandela kosalela yango nazoya madesu na ngai yango oyo nazotia tielanga bageme madesu ebeli oyo madesu mpenza babokilo mama ndenge ebimi kitoko kaka ndenge eza mpe na monoko tia yango servir yango na posa ezopela kopuse mpena mobali nalia kitoko bana no balia kitoko tala yango oyo nazoya madesu fo ezala mwa ebele na sani na mesa lokwa na servi na basani ya boye ifo na bakisa madesu de kote mpo nyama na koya kobakisa me madesu ezala ebele bomo nde nalambeli yango poivron rouge banika na poivron oyo ka bakate ya vert naolakisa bino sosi yango sikoyo kozela moke. Jesus, thank you, Lord. Van als je huisgenoot ook nog trek heeft. Hoogvliet, alles voor familie. Ozela moke. Nazosala bien. Yango yo. Nakangi nzungu na ngai après nazoya kobongisa awa mbala moko esala 3 jours te mama 3 jours te 3 jours te basani s'il te plaît. Ok. Ok. Soki tokomi bandeko nazolongola oyo ezali esalanga nde esalenga mokolo wana te nzambe. Non, nakozwa bariske te. Mesa na ngai yango oyo nazolongola nini opona lakisa biso bien eza nde équation eya kobebisa
Ok, c'est bon. Kolongolango likambu. Bien aimé, to comme na biso na suka lelo. Émission na ngai na komi nango na suka lelo na baye na umela te. Tala table na ngai na sali émission na ngai lelo. To bongisa misana tabita to zero baksa implice. Na connaissance oyo yebi. Osala kano kitoko. Mais ko ça appelle un problème ya table. Parce que muto akoki azate. Mais maman pour nous relaxer o ezali toujours oza implice. Olambi bien. Finition ok nango na table. Décoration encore gratuit. Oyo koyi kosala yango. Eza pour la mikolonion c'est te ke feti. Ba feti pesa la lisusu te. Na lobaka soko salite ba kosalelo kitoko mama. Soko salite ba kosalelo kitoko. Ba kosalelo kitoko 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 makasi. Donc table na biso yango yo to sali. Biloko na ngo kolia mana kwanga na sali kwanga te passe na posa ko umela te sina la sali ko sala kwanga. Mais na lingi juste na la biso table na biso ndenge ezali finition osala ka finition ya table te pourquoi maman mobile no faliaka lokola batu nyonso te esala ka soni makasi mobile no faliaka alobaka non na ndako na ngai so na kei na kolia ndenge mosusu eza très important bandeko balingami. Donc so na komi awa na kokoma na nga na suka na ola sepso biloko na nga na lambi soki na kati na zisusu na koti susu page moko ya muke ya kosala toujours à table quand so émission comme ça na suka te mais na zola ça toujours table moi live moko ya ba 10 minutes soki rokote kosala bien table on ezaka pona kopesa conseil surtout na bato nyonso baza na posa na yango. Alors non la section biloko na biso to lambi na lambi nini lelo na lambaki madesu na ngai façon na lambi longo na lakisi biso na lambi longo na poivron rouge na poivron vert na tie yango de sika ya tomate na meme na nga tala meme na nga ndenge bimi sauce na ngo ndenge bimi na kotala boye ka kozomona ke non biloko yo eza kitoko makasi na komona kaka ozomona ke biloko na ngai eza kitoko makasi yango oyo bandeko oyo ezalaki émission na biso tobongisa mpo na mokola lelo soki nakangi ba awa kozanga te kozape te nalingi nasala oyo ezali live na ngai ya mesa na ngai ya 20 minutes mpo na kopesa conseil mpo na moni bato mingi basepeli nango na oyo nasalaki dimanche passé. Pour la émission na saki dimanche passé na lobi bandeko bolimbisi bozoluka ngo eza te émission na par erreur na teki musapi elongwe nango nyonso mais nzamba sunga bandeko bazobenga nga bazomona ngo te c'est vrai eza te mais na koluka tout na sala émission mosusu soki nkolo ako permettre biso lisusu. Donc so tokomi na tokomi anga na bino toza kokabwana lelo mais na sala susu live kota ne fiske 10 minutes. Pour la maman pour opesa conseil kaka pour na table nzambe a pambola bino tokomi dimanche na cuisine na biso lisusu to bongisa misana na tabita na recette oyo nzambe akosala ako permettre biso to sala. Bye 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 merci bandeko merci